Bonjour ou bonsoir Balandia Congo London Show TV by Balandaka MKD Oprah Mama ya Banibile na ili susu lelo ezana eloko mona olingina loba avant on a osana mo introduction ya lisolo mo ba pesela inga apprendre ou à laisser juste pour nous retirer ka attention à bateau pour nous retirer attention à bandeko apprendre ou à laisser hein La famille, apprendre ou à laisser, c'est pas obligatoire. C'est à toi, apprendre ou à laisser. Pesa ko la musamutu, ko fungula susu makanisi, ko fungula susu mayele, même si spirituellement, oui ben lo oni ko sala na ilo oni ko sala te. So kiza mabe, na ko singa pe moi bolimbisi na ba Holanda biso. Peut-être ko choquer pe bat mususu. Par rapport à Moussa, moi, je ne suis pas ça là. Mais tu as une dans ça, mon introduction à l'histoire, après, on a l'ino. Est-ce qu'on a un éclairage, les a bien minté, mon dans la salle là. C'était dans haut et boucani. Ce que tu as mis balai, par côté, et que ça va bien, tout banda. Ce que tu as côté, il n'y a pas de souci. Nous, on peut continuer. Toko qui continue na biso toko qui vraiment continue na biso mais bon Hollanda na sima balanda l'essentiel moko mi balé sur yoki c'est essentiel message est sûr qu'il est nangana loba ezana masolo moko bat moko mi balé presque même problème je ne sais pas coïncidence ou comment ezana ba jeune moko sina beta masolo mais bat toujours bazorango à l'inverse mais on raté ça yom toko tara lisolo mais ça fait pour na yo zela na beta na lisolo yo kati na suka eza bana moko mi balé moko azana 22 ans moko azana 20 ans ya basi je ne sais pas moi peut-être coïncidence basara même musala makama boy comme la bango et ça en Angleterre ouais 20 ans et 22 ans basala à cœur maso ba beta nga banda kala na lo beta ngote pour na zo itonte mais na osala ngo vidéo mobimba awa na tia castre nango na Facebook bande comme ça peut-être baza YouTube nanga te banda bakanga YouTube nanga ouais sika vraiment na ebanité on a na profiter pour ba na Facebook ba tout moi comme balé ceux qui bayoki et kozala bien yo ko kendete yo zala bana na mi balé maso na zo deux côtés différents mais ils a presque ndenge moko coïncidence makasi bana mi balé basala akere baker oya bakoko oya kusukula bakoko ko kipa bakoko kolesa ba mpe mwandenga moko sala pa koko moko mobile moko pa basi bayebani te ba pe ville moko te mais masolo ba betenge sala ko la coïncidence nazwa ki solo musu ya sela ba 3 semaines moko na ucho zongo sima elo ba 2 jours passé ba beteli na solo ba bibi to beta ba YouTube mais kana ko beta on ko tirer attention bandeko avant que na beteli elo na ngama na yela ki wana so chaka juste introduction na solo moko sala pa koko moko mobile moko pa ya mwasi moi nana on dit kokana apesi kindoki a sorcellerie as kokana za ndoki ndi balba za pena kindoki parce que ba ndeke wana kindoki na ndenge na bango ba pena kindoki na bango sko oya mwasi oya mobali wana so mwana na aza tango ya kakipaka asokola bo bato basala ker ndenge zalaka apamsaka alaisi alatisi so erne ko kia apesi ba kisi ndenge zalaka so comme so mwana lali na butu omona oya omona kokona ndi ba obimane mwasi na mobali mama ba osala amour ba osala mutango sutuka we na pongi mbala moko te mi balete mi sato te akomona ba biloko wana yango abetela ki mutu bonde masolo ka ekenda camarade na beteli mama na bango na banti ekokoma na matoyi kanga liboso na loba makambo na loba mukomsu makambo ba bandi ofinganga o suki ya ba kosheko na ito suka kosheko ezala bo mutana kosheko na azaka na retard ya croissance menga na tikala kokola bana za kokola na retard ya croissance te bato kosheko ba mona bomi ba olobela bango te ba finga ngande ba ko finga mais ça va bloquer botolo ba kapona ko tirer attention ya bandeko na lo bango à chaque fois moi no oye déjà moi na muke obi obotami na poto obotami na poto obi oye moi na muke faut qu'il des classes comme il faut qu'il des classes comme il faut na lo bango vraiment mingi qu'il des classes comme il faut soko sala makamba ki ya ba ke wana za mabete mais ça ta manager ça ta mokonzi mais yo déjà moi na mukio kino simba ba bloka ba mikolo ko tala bolumba mukolo za moi na muke na âge na yo o na ko simba ba mapuma mikolo ke na ko balola ke na savu et ça vraiment bien té là c'est on aux moi na muke déjà na âge à 20 ans aux soigner papa na 80 ans
eza déjà kitoko te ozomona moto ana nzoto ba 60 ans moto ada mokolo makasi eza vraiment kitoko te surtout bakoko wana déjà bazala balembi wana baza na 80 ans soki ba 90 ans babilo mwa ndenge wana baza déjà mikolo mpona yo eza vraiment bien te malgré tout eza mosala na yo eza mosala na yo bazofutela yango mbongo mef eza vraiment bien te ntango naloba bana bokende classe bato bamona mabe bakoma kobenga bakomi kofinga na bamafinga lokuta bapesi bango oyo bango mpe basali me bamitalaka te bamonaka yanga mpona kofinga siko mwana oyo mpe ya mwasi presque lisolo eza ndenge moko akoma komona koko wana na bandenge moko mabe na butu bamenance kolandaka ye komemaka ye mosusu sika moko bazamba banini bato toyebi te eza makanisi ou bien eza ya solo parce que mpe bato mpe toboyi te eza te keso moto akomi koko aza ndoki non me bamisusu mpe bazala na makambo mabe baza na bamisala mabe ya butu baza na bamisala na bango ya mabe ezaka bandoki te parce que nga nayebi meme na moi bao tomona bato ba 40 ba 30 baza mpe na kindoki parce que kindoki faut pumbaka te comportement moto ezolakisaki mpe moto aza na kindoki makambo osala eza malamu te akopoza na kindoki ntango nayesaka bino bana na biso bokende classe bana bokoli awa bokende classe na ndenge ya bien là je salue ma sœur Katia sa elonga ba bébé moi so atiaka silite atiaka manzaka te po bébé atiaka silite atiaka manzaka te bébé azaka naturel ba pakola ke ka poudre et pa pakola ka poudre elongi moi crayon ici la bimaki na pesi ombo te elongi ba bébé tant na esaka bino bana bokende classe na ndenge moko ya bien pe soko su diplôme eza diplôme moko qualifié pozwa musala ya bien eza toke classe lobo ko mosukola bakoko masoko ya te ke classe lobo ma simba ba mapumu ya mikolo tanto koloba bon bandi ko finga mama na bana babengi babandi ko finga tanto bazo finga ba mitali na bien te ba fingi ka parce que il faut ko finga oui eza na ngoma bete il faut ko finga mais to tiraka attention tala ba conséquences eli bano mibale je pense pe bato ba kolanda so na senga bo partager vidéo e ko za pe na mutu so se pe likamba boy komelié moi na moko aza na 20 ans moko aza na 22 ans moko aidaka koko ya mwasi moko ya mukolo mais ba yebani te baza pe ville moko te on peut pas citer le ville on peut pas citer leur nom parce que ça les solo ba bete le biso masolo ba bete la biso boy poto biso to beta et tirer attention ya bandeko yo ben ndeko tango zo ke misala ya bonga to za mukolo prier nanu croyance oyo za nango bondela na croyance na yo so za lokwa muta bokoko lokola biso invoquer bakoko na yo senga protection bakoko na yo pe zala na petit da kolaka ka c'est-à-dire ozo kolakela isiko komi tango zo koma bisika bongo loba boye nzambe nga na ye musala misala na ye mabe etali ngai te nga na koswane selon musala nga na yeli na suka bakofutela nga ngo lifuti na ye te makambo na ye etali ngai te fo bozala pe na petit da koloba parce que même na bible baobutangaka bible po biso toleka pe na bible ezali pe nzambe asali mokili na liloba c'est-à-dire maloba ezomema monoko na yo eza na puissance faut kobondelaka babisika bongo ezotoka esimba motakala ya motu mo boye oyebi ete faut kosala beaucoup d'attention parce que déjà tongo zokotala motakala même si bosangani te soki azala makambo na mabe akosa pe incarnation na mabe oyo yebi na yo te lobi pe koko kozelo ba problème en tout cas peut-être pe mutu so azolanda biso akoza na problème oyo mwana azo soigner mwana akoka mobali akoma ko bimana na butu akolala minga mwana o bimana ye abi a bimana maliti mwasi na mobali mwana o bimana ye azo bimana ye oyo pe mwasi abeti liso na pas moninga parce que une fois deux fois mwana ba rêve bongo soki azana soki awutika musala jour ana pa koko wana soka zonga ndaka mona koko na zolanda ye asumi banzela ya zamba kokimaka ba mbanko na kochane na ba condamnation na banzete e mo zo diembise na banzete bilo mo ndenge wana asutu ka bena pongi mo na pema vraiment abim comme suta lala zo bunaneza na nzoto pe boye leki ne balala ki na ye accompagner ke ya zo bouger nini asutu ka bando beta lisolo ya ndo lobi kaka to na lobi ngokana mukuse parce que na osela ngo vidéo mobimba na koloba na moi large le na lobi na mukuse pona na kota na likambo yo na yeli vraiment na poko alelo. J'ai préféré na lobango na nzela WhatsApp parce que chaîne nanga banda bokangisa yango vraiment naza sous son audience te nazolanda malisusu mingi te yango na linga parce que na lekata na Facebook ba congolais mi balemi sa ba lisolo batalingala bo partager pe ba vidéo em supesa na mwana mususu à travers pas ba koko bongo akutana na makambo et cause apena mutu so akutana kanango yango faut beaucoup prier croyance yo zanango il faut ko sambela avo simba mutu na motema no faut pe kolobaka na kati nozo loba ozo saka ne biso benga ko saka parce que mokilo esami na liloba eza na puissance ko saka na te ozo saka pe na motema na yo ozo saka faut ko sakaka sikola na kota na mama na likambo na ye nango lelo bande ko nanga nebike nazala bozo ebelete bozo landanga mais ata message na suka boyoka ngo ata sima bokoyoka yango so bozuli bakwa koyoka ngo bino ba ibojishanga
na si na vanda na loba elo te en fait nga pe na tumbola mutu te na yaka ka soki akoloba ezali soki batumbolinga na yaka pona loba naza mutu aliboma te naza zoba te na yeba makamni na zoloba pe na sima ba responsabilité na makamna lobaka pe na yebi ni na zoloba va pe na loba nazaka na preuve parce que nazora ngo vraiment na source nazaka liboma te nazaka na preuve na si bomona lobe zaki prévu na ça directement lobe na ça parce que tozaki ko sepela l'anniversaire à papa na mwana na biso tozaki tozaki ko sepela na zu batindelinga video wana euti Sheffield et que Birmingham ezongelinga ezongi na téléphone nanga c'était hier na si na chango na public na Facebook nanga na chango pe na story nanga na chango pe na public na Facebook na chango na story na partageons presque partout na partager vidéo na pona ni bandeko bino bat bokondanaka bino bat bokotela baninga na bino na bota mwana prématuré na mboko likola motema mabe na bota mwana ya prématuré mais chance mwana nga bota mwana kwa bino te na ba gramme te mwana bota ma 1 kg 500 soki combien pona amuta basa munene bana nga bazaka munene mais zaki mwana wana na ba mwa wana bota ma ka ko bota ma munene bongo te mais mwana ya ko bota ma 1 kg 500 et quelque boye pona za muta basa munene ba kamo ekutu na bota na saba gramme te net bino ba 250 grammes ba mwana ba 300 grammes te pe na boti na césarienne te na voie normale pona na bota pe mwana na césarienne te nga botaka na bimsa ba pasola libumte na pusaka mwana naza na force wana naza na makolo temi balende bofinga anga kela mais kela na yebi ndeni ba bimsa mwana na C na voie o esengi mwana bima basala nga na césarienne te mama bana 6 na zwana mbeli te na bimsa mwana nge siko basengi mwana pusa kela azo bimsa mwana na place esenga pusa mais bino ba bata normal combien de bana so pusa poza na bango combien finga bana batu na eli solo wana bandeko boluka kaka ko dede mutalobaka o dede mutu babandaka mais bino boye bakate banani babandaka ya ona luka na tia vidéo na bomona po bo juger na ete soki déjà bo sala analyse et lo petit ndenga ça parce que ata 3-4 personnes babenga bato alimboka libanda batanga mbuna na batapa na biso lobi mobile nanga zo lekeza ba délire na sala kola bongo tu na bato bakola na kitambo papa kiosque ozala camarade dada vanda Gilles va vendre en France bo solo ana ye tuna ndenga kola na quartier na kola ndeni akola bongo alinga makamba bilamba elamba zaka folata yo titi po alata yango bato bazana Londres bayebi ba versa salata yango marque ne salata mais eloko mutazaka za propre ndé papa mbaloba ki elamba ça bien sapé bien coiffé bien parfumé ozana propre abina na ebongo eza ba désir na ye banda abanda kokola soki na âge ba 14 ans alinga makamba bilamba ba lata ba veste elipekatia ndé banda na ba musicien ola di veste oza taille S ola ta veste taille X lipeke kweyo awa ti ba misuku ti le batika na luku wana lipeka veste omone kweti awa amesana bongo ko bina wana ezate ka yokola na kimukolo okokate aujourd'hui il a 53 ans ezate ka yokola na Sheffield te akola na ebongo soka lati asaka ne ba geste ba saper nde basalaka bino bato bolo baketo banda na ebiki ata vidéo boyo kango na sima bino bato bolo bake dede mutabanda rapo azali boma yango na tiemi vidéo boyo ka bino moko na asi boyo ka voir mutazo finga ina ndenga zo seka ina nde botala film ango ndenge ezali ya pesi mukonga yebi kutu teke muto ayana sima pa banda ko zana banda kala muto akuta filmer na bike na bandi ko filmer na reta ta na moi bato nyonso ba cheche ba téléphone ba filmer na ba lekinzela bazo filele koma monde alele koma bongo so muto osaba biloko na ye bato ba filmer na bango yango ba be nga pe na filmer azu kutu na reta wana déjà osaba délire ne banda kala banda osaba délire aza libre saba délire mo toto kende wa ba congolais pona ni motema mabebo botake biso 4 fois mon comme ça na mwana poussette iye mobali wa malonga yanga ping pong ya ye matire ping pong eza kutu game soko beto beto mutagani c'est-à-dire so ya bwaki mainga na bwaki tetuki matire basala ngwa osala batongi ba obinisa ngwa obinisa e bota ati doki bolo ba ke deda ga liboma lwanga na ga liboma te na kwa koma pourquoi na yo sala vidéo soko tupona ngana ngana sala ngati na mwana na poussette mwana ya 8 mois bataka biso na pumbwa lo kwa na filme na miye ba kutu te puissance wana buta makasa ne buta na kangi poussette mwana linga ko ya bisezo ya na wika wana na shop libosa ba shop handicapé bisezo ya na sota na kanga poussette mwana na zonso na tortoire na comprenant te puissance nini yelanga e na zongisa bino bozala pona ko condamner bino bozala pona ko loba me boyebi te
Ah, bonsoir ma sœur Fanny. Nazo ba conseil ya ndenge nyoso ya bato. De loin de près ba benganga. Babi maman ya bane belé tika. Kolobaka lisu te tika nzambe, tika nzambe, tika nzambe. To boyite. Dieu a tout fait. Dieu n'a nous donné la apesi biso bolingo, apesi biso motema, apesi biso bolingo to abato. To za bato. Et ça te ka bato faut ba finga na sima caméra, tango na loba na caméra, ngana bimi mabe. Mais tant on va finga na sima caméra, bino bomoni yango te. Vous me condamnez. Bon condamner parce que au moment on a tiré nos vidéos, bon on a vidéo botala. Botala na acte sa vidéo ndengeza, malgré tout extra on de quoi bien azako aboy azako zo na été mais azo qui na retard. Tata wana azana ba délire abandi on a 53 ans té parce que a autant fêter 53 ans les 16. Abandi on bana na âge ya 14 ans na kitambo. Né grandi na kitambo longa na âge de 18 ans na kitambo. Ba camarade ba yebi akola bongo. Eloba na moi c'est longa beso yebi ko lingi cherner longa beso ka za ko ya na oti. Soki koyana yo te akola bongo adendaka na ye na sap na ye yeso kalati amonaka lati bien alati na ye ndenge alataka ka wana ezala ya moins cher ezala ya mabe ezala soki nini mpona ye amonaka aza na ye bien asalaka sakani bamouvement basaper basalaka akola bongo ayokola yango na kimokolo te mutu nyonso aza libre asala delire oyo alingi toza asa moi mutu moko te nde akokoluka ke mutu asala te poso mutu asala bandi kofinga ye non. Non, ma chère, non. On réveille jamais les chèques qui dort. Tu tiki na biso makambo to bomba to tchana se. Bo sala nga vidéo ya 59 secondes na kombo na na kati. Mutu moko ta na yoka congolais moko ta bima loba. Mettons nga na sala na boite boloba ngo na ndenga mabete ba msu boloba ngo na ndenga malambo benga nga. Bo pesa nga conseil. Tika na yokela mutu tout. Na za ba pasteur, ba grand frère, ba grande sœur, ba master wapi ya Congo, ya partout. Mais na bota mwana machombe bino bokotela mutu wana na yebi ko swana na yete nazaka na phone na yete nazaka na problème na yete to wole les lokoté na mona ki nazala benga que ma sœur je les respecte je les mets aussi mu comme ça la kiosque bazo bomaye c'est-à-dire bazo tonga jusqu'au moins l'opinion nga na défenda ye nzamba za témoin bato pe baza témoin ta mutu mota kufi moi so bimsanga mwana ya mubesu nzamba abolingo mwana nga kufati ababanga beki na panzi on a ebe lote na finga ete na za na problème ete na vie na ngamba même na ndoto na loba ngo na tshenzambe témoin po nzamba pe to mona ke to te se pa yoka makamso loba to hebite mais na tshé témoin yemo pas za témoin même de loin même de près même na ndoto je le mets na lingara ye tant que mutu parce que na za muta bolingo na za mama ya bana ebele mama ya bana mokili na muta bolingo. Pena motema ko sunga motema ko salisa mwana mutu na ko melise mai mabete nde ba melisa mwana nanga mwana mutu olala neti tongo na motema mabete na ko tshai na tolo lokola mwana nanga na sala motema mabete na sala mapena motema mabete nga mobile nanga so ba delure na ina nzela ah viens la biso to mona ngo sa ba video no sala mutu ba saper ba sala bongo ah to la telemba $10,000 ya ko la telemba ya 1000 francs ko boya ne lamba la yo yeba okumisa oka ya ye bazalaka bongo eza delure babenga ngo delure na kati ya delure afingi yo te na kati ya delire ayeba ete ke yo koleka nzela wana aza na veni na yo te aza na coin ya ndako na yo te aza liboso ya ndako na yo te liboso ya bureau na yo te aza na balabala ya leta bandeko botika motema mabeko abandaki kutu kosala yango kala mutu afilme ye video nanga nazongo na bato ya Birmingham bazongiselinga na phone bato bamoni elongela babika ya mobile na nde bazoseli ye mokuta ayeba ete ke bakopesanga video wana. Lui-même ne savait même pas que nga la cause na vidéo na bina ah dene na kompo etenga na osala nga de lui na bato ya balaba ba manga vient na biso ba garçon ba soyela à côté ba moni ah vient la biso viens boyi kuta abi ba soyela ba mato ba tu fais to yebi to mola ba vidéo na ndo sa ba de lui na yo ah bandi ko sala ba de lui petit faut la propre toujours propre tina kale ah fingi mutute ba de lui na ye moko to sala fingi mutute a toucher mutute a tangi kombo ya mutute puis il ne savait même pas toi tu vas venir derrière lui il ne savait même pas que tu seras là derrière lui. Il ne savait même pas. Il va quitter. Parce que on a pensé là mon côté, il va quitter l'eau mon côté. Mais au lieu au bandi au fingaye, ping pong. Bon au yo ba pesa wana zaradan, ma tirin. Parce que ma tirin ça keko ba tonga wana bota na ngote. Ba tongi wana bilamba ba tonga musupe na bilamba. Au bandi au fingaye ça que oni et l'autre côté. Vous voyez comme vous cherchez des problèmes. Na tchè vidéo kuna, bota la vidéo, na bota la même action à la vidéo. Faut que regarder les images parlent. Ba image est l'obak.
Botala bien, bo étudier bien, botala action ya vidéo, comment les vidéos étaient. Nana bana na sima ya moninga. Pe ya zaki na banda kala ça va délire. Banda kala. Alati na kitoko, alati pe kitoko ko. Alati pe kitoko pe propre ko. Propre banda lundi dimanche la tarabon. Oloba soit disant la chemise moko ba mona ba sapato ba mona ndena mija ko atana 60 paires à sapato. Ça compte à kabara chaque jour. Voilà ta chemise moko ya sona combien de chemises. Ba veste ça combien mona ba répéter ba veste moko na fête. Yeso alati veste na mona na la ta nsu ta chona carte keki. Ya cher te ma sombre na bozunae o ekoki na ye essentiel à la propre. Et c'est tout botika motema mabe. Maman kiosk beta e ka bo ponenga sala ba sap na ye. Ayebi ekutute. Soit ndisa beta poto baka bon poto to ça va bien. Asimba ina nzoto ayebi atelo côté. Ayebi ekutute. Ayoka atuna bango maman de ya choba ayoka komba ayebi ete. Botika motema mabe ba congolais. Botika motema mabe. Ah mbote na Violette pauvre. Na tuna ko kutu ma chérie. Botika motema mabe. Ofinganga kela na botama boyete. Nkela mutu ya mukuse ba ne ba benga ba ne wana. Akobota mwana za na 13 ans à 1m60. Nkela ba ne ba benga ba ne ba to amikuse wana. Akobota mwana na ye mwana za na 13 ans à 1m60. Mwana nga za na 13 ans à 1m60. Oh yo za na 12 ans à combien de mètres? Est-ce que ça ta 1 mètre? Nanya za vrai kela. Ngeza accident ba yebinga bazali. Net Violette fille za na lina yebinga. À mon gars, na okolona makolomi ba na sala accident. Même si na bota makiboy, mais je suis fière de moi. Na bota ma bona na matrice. Na na nyawe bimsa mona maki sa makolomi so na okema. Na kema 5 fois to yebi. Ngala ba doa ko tinga na hôpital ba kama tati fa yo tinga na bota batuni. Otama nini ko les enfants ma otama na capacité. Pour ça na poussa ka 5 fois tenga. Mbala libosa mi bala mi sa piu abimi. 6 fois. Ndena za so na bina ki atina 15 na okini. Bo finga ba tuteka pona ofinga na sisi ko dossier wana. O siko tika ndeko mabana nga. Yo za mwana yo kokisala mwana nga. Ndeko finga ka mwana wala leki mwana bana le tilo mwana na za so na 5 ans. Je pense déjà comme na ba 90 cm ba OK ba 1 mètre. Peut-être ça aussi 1 mètre. Wala za na âge na za combien de mètres? Azana 1 mètre comme ça ko ça ta 1 mètre. Ozala mwana kokisala mwana nga te mwana zo finga na o mwana na za disabilité. O pas na disabilité. Oya nga disabilité comme pour melisa ka mai. Oyebi mai pesa ka e. Chance nzamba abolingo mai no esala eloko te peut-être na ite so linga ka kufa benini. OK tonga mwana nga ke mwana azabo azabo tiko loba en place ozaki wana. Yo ka senga na ekoma na matoyi na ngate. O kanza ke ekoma na matoyi na ngate. Tambo sa ba association na bino ba crique na bino wana entre parenthèses ba vie privée na bino taninga te. Moi aussi là pour na ba vie privée ba tuté. Mais na biso keba. Keba na bana na nga zo finga le so finga mwana na nga la vidéo ya 59 minutes. Occupé mwana za disabilité mwana zo finga disabilité so ba telemisa na mwana yo. Wala sika kakola ete. Aki toko aza bogar mwana na mwana te mwana wana ba telemisa ta bana ba congolais so combien a. Ana bota mana ngo mobile mwana na bota maki. Yango mutema mabe melisa ka mai. Oyeba mai wana bisa na sanga liputa. Lelo ezala ba conséquences nango. Même chez toi. Oko futa yango. To futa ka yango. Hein? Ozala mwana na yo moko te oyo kokokisa na bote lokwa mwana nga. Soko continue to chabana na biso na ba fesse na ko tale na ko za photo ya mwana na yo. Asa na 12 ans, to si photo ya mwana nga asa na 13 ans, ba tu ba juger. Ozo chai choko wana choko peso simba te simba la posoni. Choko simba ba poso kwa biso boloba ke ngala na poudre te. Ngala yo za na poudre. Poso na ko za na poudre. Ngala naturel, naza semble wa to na ni a part na check na ko za na poudre. Ko finge za bien. Pono finga po ba ba yo ka o fingi. Ngala zata na mwana mote na chasa a choko. Nga mwana za muta choko te. Nga ko cha choko te na vida nga. Donc kina ngwa. Mwana dusa deja bando sa soki ba biloko ye banda ko sanilo. Bongo so na age. Choko bo chaka bana choko bana baza ba bébé bo cha bana choko. Ngala ko cha mwana nga choko te. Na bana ba café au lait. Na bana ya pembe, na bana ya chocolat. Na ko cha mwana choko te. Na ko cha mwana choko te. Na ko cha mwana choko te ke po ba mone kitoko fata na choko. Keba wana mwana te na Bible je dis et je répète et je pèse mes mots, je suis responsable à mes mots. Soko saka na ozo photo ya mwana na yo. Po ba ninga na mwana na nga. Différence à une année. Une année ko te ba moi. Na ko chango na réseaux sociaux, bata mokili ba juger. Na mwana ozo finga disabilité, na yo ba na disabilité. Yo lera de mon disabilité. Yo mona lera mo disabilité na yo mo lo ba même pe na vidéo. Mino ka leba mitu wana bokosa na ka ba mitu na home office, ba ko pesa no ba kisa mitu bokoma bata maboma.
et le bien interprète la bien ba tout ba mela ba kisa la ba ko ba mitu bo mela ba kisa ba ko ba mitu bo ba melisa no ba kisa makasi bo le la ba mbongo ya disabilité bo mela ba ko ba mitu ngala sofa yuti ngala biso ko mela so ba kisa te ko ke na so ko so te tika na yo osaka na lisu no moko tika po ba zo ba sa ba tabuso ba lobi likambu et comme parce que oza mutu et comme ça me ma boma bino tout ba mela ba kisa maboma ba ko na maboma mitu ça bien te likolo so ko samba na ngunda te ko mela ba kisa ba maboma mutu ezo sa sute ko tchabana na ngai te na boy na bana na ngai na za makolo te mena bisa bana na ngai na se na voix basse ba sala ngata césarienne moko te na lobi je dis et je répète ba katanga makolo na saka accident ba kata que ça soit ngo lo ba kena ko pumbwa so ki na kwei ese lo te mais eza vrai na moyi ba katanga makolo na zana makolo to yebi mais na bimisa bana na se na kibiso na beli na simi mbetu 1 2 3 pouah abimi 6 fois 6 ata césarienne moroté botindi bat boli bo bomaka mona na libuma bambanga beki na libuma baminga ba beki na libuma lo bana ngo avocat biso ki 6 fois ba mona na caméra ya wenze oui abambi na ye po mwana kufa na libuma mwana kufite mwana bimi prématuré ya 1 kg 580 bato akamwe na ba mwana na kobota mwana munene bongo te et ate lo kwa mwana ba pasola libuma bima soki na 250 grammes na yebi ne ba pousa a mwana na zankela na mbinga na yebi ne ba bimsa a mwana na pemo ba pousa a mwana na ngo 6 fois mindele bazilanga 5 fois ba salanga césarienne ba kokate na okene bo oza bi oza ready okene bo tambola ndeni oza ready ko tabana na ngati tango tika ka ba ko molobana ko mbana na nga o mona na ye moko azabu yo mto melisa ka imaicho yebi yango te na lobana ko lobango lelo te na bana ko lobango banda kala na introduire lo mo yo kanga ki ndoki soit disa na yiba ozemeza kwa histoire ya Karine ti et la histoire ya Karine même histoire na ka zema mukolo mo munene bongo ekuta wapi olati zem no somi na internet okanga ndoki kenga na yiba mona ba kote la ndeko to lobana nga na fête moto zalaka ndeko tunanga makambo na yebisa ko parce que na mona sope na kosi bo luba bo ndimate mezaka zema solo te to zaka de lundi avant to tika ba l'école mo zeme botika vendredi samedi na fête pese mangwe longwe soki dimanche mais mutu lundi otika bana na classe bonne ko vous blaquer avec des gens ngapona kangana ba ndokite tant to sona le boso ba témoin bazali na sala miscarriage na ko sona le boso na kanga ndokite pona na temps kanga mutu ndokite na temps kanga mutu ndokite na bi ke na zai tension dai mabeto discana au jour discana na yo première fois ngana to bebana na sala miscarriage na na zemi yo bete ke na za zemi na bombela ka yo po période na mona ka komi ko zala zala nanga bu moninga pese au passe na problème na na zaka très bien sans problème sans arrière-pensée mais déjà bana beta mabena comprendre on a fait à mon Lydia makamni bana lo bana mbani na yebite ko sala makamebele soit disant la pesa okisa zakala ba pesa okisa zakala okanga mutuni mama soit disant la kanga mbani so la kanga mbani na kutu bieti akobotsa bana ti akomsinga mama sifa na ko tika kete fa boko la bana na ako kete fa boko la bana na soit disant so na China kisi yo mo lo bato ko komsa mobani lo kwa mama le kinendo komsa mobani no zoba le ko make ongai na pesa okisi o chambani mbani yo China kisi ngam na pesa mobali wa aza pe liboso te 3e tu osaba buso bangana to osaba kopike lingana mobali so 3e so boy oyebi yango na za mupaya te so na ke peso kiso ke cha mobali ke kosela nga makampane ayi nanga na makambo na be mutuna makolote bozala motema malamu na lobino ka ke tika komba bana na ngai komba mwana ozo chana akitoko ata so to telemisa na bana bela mboko ata na bana bato na otonga to cheba mulongo ate ba voter batiki mwana wana boniko li matrice ngana mwaso na yungo laka opesi passe e ya na yungo na bimisi ekelamu pe kelamu na bimisi nde baba obota na obota na botaka na se tika komba bana nanga mwana ngeso loba na video na ya 59 minutes et so loba komba mwana nga soit disant yo ya ndako nanga to tika nga na mwana 8 mois ba nyango yo mona opo mwana pakola na mie muto akwa ko yebisawo mais akosaki yo achola ki onde achola ki yo parce que na biso ba bantu bazela moi si 9 mois so akoti libala ba mona inane mwana bandi ko nguluma bana paso ba vert abana ko suba la c abana ko sumba na c tant mona ke yo zo umela po e moni nga ko bambela ko seka ota yo tia kombo nanga atando finga mbala ngwe mbala nga propre abela ma la salité peut-être so ba ko ma négligent parce que bana peut-être ba ko ma mo belé to ko ma busy mais alinga salité te alinga salité tata so kala bibiso ba stoza ko to lambi moto tiki nzungu olambi ozo tiki nzungu tiki me ya tika ate amta salité te
kotia bana na nga te po ozana mwana oyo kokokisana mwana na nga te. Ozana mwana oyo kokokisana mwana na ngai te. Ah tango yo zo banda bato ba oyeba te. Yango na tie video wana bato batala, no bana kofinga mbali na nga sali eloko te. Aosa ba delure na ye. Aosa ba delure na ye akola bongo eza yokolo na kimukolo te. Banda zaka na kitambo na âge ya 14 ans tango aola ta ba veste minene, ba ola ta ba veste buka mapeka. Alors ça neka bongo kobina bina ne ba saper ba bina. Ah bonsoir ya Kadija, bonsoir. Abina kaneka bongo, mobile nanga bina ka bongo. Aka fier. O ayo soit disant aboga aleke na kiboga. Ba bimata na nzoto mindele ba beta na maboko. Ba lata ba bima na balabala. A mannequin mukuse. Soka zaka ta mulaye, combien de fois ta BBC ka ko BBC a TV BBC po boya ki na ye. BBC ka ko BBC ya mboka na biso Angleterre, BBC ba kutana na ville. Ta ninga ya bina kane bongo za ngo la shelfite. Akola bongo ayokolo na kimukolo te na kimukolo ko sa biloko ba sapte o kokate. Akola bongo. Tata kioske, camarade même moi en France. Tout na ye aza camarade ne ba koli na ye na kitambo, ne grandi na kata kitambo, tina âge à 18 ans poto. Pe aya ki poto azoki avena na Angile Akeso ba wapi te ba ndina ko dobe nzela mama na mwana ba sancité. Tika kombo ya bana na nga na lobi ozana mwana te aza kitoko lokola bana na nga. Ozana bango te, ozana yete. Bana ti pardon. Na bana la okata la mabena ala makolo te na ibne ba pusa mwana. Ai! Pouah! Abimi ba yambi ba chena mbetu nye bongo tali bébé bote na ngwezo kitana bana nanga bota mobile na ngwezo kitana bana nyoka te yokuto na mwana nanga yo melisa mai wana na yelo scan ya mwana ya 3 mois mwana lokoloka papa ba yo point na kokana papa mais papa na enti bébé zo kokana papa na patira li mbota mwana bimi wana bebeti ozana mwana te okokosana bana nanga ndoko na lo balobi na chipo mwana lendika pipo na mwana disabled mwana salo aza bien aloba bien Apé mara bien, alala bien. On a la disabilité. Moi la grande likolo mkebo. Moi na za net. Ne yo finga ngakela mais moi na za ne. Ne za bato ba mikusia. Moi na nga za na 13 ans, za na 1m60. Tala niveau madekin. Aza na 13 ans, ya za na 12 ans, mais nga za na 13 ans. Na ki 13 ans ya za na 1m60. Otali siba. Moi na kata couche te tilo la ta couche. Voilà ni pour moi derrière et mon âge. Quand la tena c'est sommer bébé boutu le quoi yo. Et sommer bébé boutu le quoi là yo. Pour déjà choko so bande au chest ko le sommer bébé boutu choko on peut so simbate. Choko botika bata choko ko. Ni tinga so na choko metolot. Net mama la finga ngala mwana ko suka ba koche ko. Tina na génération o kufa bota mwana suki boete. O bota bana suki lo ka bana ngati. Mwana koche ko za na keta croissance na kola na tala mulai bato ba yebi. Na za na keta croissance te mutakela ko za loboko boloko langa. Le bon on a nous autres nos bimbati. Et ça accident même comme ça en dame. Ce que soit ngomo la beauté na ngala mo la makolo na nga c'est pas jeune finanga. Na manzaka kitoko. Pas jeune finanga bato ba ebinga ba témoigner. Na na ba photo. So na keki nga mo la ba photo na nga tout. Po na osenga ba niko tindela ngate. Boka nga ngata ba photo bataki manèvre. Ezamba la suka. Na ya kalisute bat bolo ba bo zonga bota la vidéo mo na check kuna. Ba ndeko bota la vidéo na check pa na nga. Et mso mutu mso komona na reta tala vidéo na ofinga mobile nanga asalié eloko te asalié eloko te aosa ba délire na yeba ki pete ke ye akoleka na nzela wana ayeba ki na ete ke akoleka na nzela wana mais ye azo finga ye elia tika tikali ko beta masolo ya bana nanga na lobi no bo je dis et je répète ngana botaka ko bota ça dit mwana fabima awa bat bo pexara la yo karabino mwana fabima au moins ko bota za habimi sanze mala ndeka ze ko bota nde yangwana ya teke ba awa mwana ya 200 grammes awa soki ya 20 grammes awa bata mokili boye bati batindela nga bat mama akyo sa tinda muto garçon nanyo yo azaba rasta boye abeta nga la ville ngana e problème ni na motema malaba batu ba bifalo bengele police azana ba bloka mabe na nzoto be biloko mabe bokoko na nzoto so na bina benga police mon frère motema malamu na zanga nango bakokanga ye wala oke musika atindeli nga viki tolo abeta nga na weli na onini botika ngako tiba yako tinda mutu oyo abeta nga nzeta na bet na bota mona machombe na sala ki onini. Bonsoir la grande sœur Maître Bita, bonsoir. Ba ko tinda mutu mswa mutu ya banero kuna akibima mutu divorce na ndem tezo pese banero ayeko beta nga nzete na panzi na bota mwana ya prématuré
botala bandeko poli motema mabe na sali bino nini nga naza nkela nga nakatala makolo nga naza kitoko te nga mabele kota nga na nia nga naza ndoki nga napumbaki train ya tinga me botika nga bino to bozo sala na nkuku bato baoyeba te nga na yeka koloba na public po mokile comprendre oya ko comprendre ko boya je m'en fous mais vidéo eza kuna botala parmi ba vidéo na nga na chaîne na Facebook na nga lobby ba publication ya lobby bokomona action na ndenge lekaki azo sekala munoko ngeza mabeti ya na minu wa compliqué yo so seka botene lo mwa okanga munoko mbango yo na munoko seka so seka munoko mabeti koto na minu ekuba minu ba mikolo mwana dusa ba simela maboko ba kimesa to mpepe kwesa wala bana te mwana wapo ofinga mama ya bita ofinga ya mwana yo boga wana nana mwana lokwa kitoko lokwa mwana wala te nana la bana kitoko mena mwana boga lokwa mwana te ngolo ngo tufe na bo mwana opesa ema ya songa liputa mais nzamba confondre yo sopo lingaka kufa ye sopo lingaka nini nzamba confondre yo oyebi mayo pesa ka makamona lo bango lelo te bana lo bango kala na lo bango pe na kana te na motema bete pona kalukuta te bo beta maswalo kuta mengana lo ba ya solo soit disant la ibe omona na libumu zema mukolo moya Karine mokonzi karati zema mukolo moko banda la niti vendre to kuta dans la zeme te zeme bota mika samedi pona fête elongwe dimanche na tongo lundi mutakotika mwana na classe vous blaquer avec des gens en plus comme là comme ta sentiment ko ta ra bongo pe bo tu na la fête ke yo za ndoko lia bana na ye ata ko tu ndoka we bo échanger bota la vidéo na tiepa la nga lobby na ba publication la nga ya lobby bota la vidéo na tchekuna bandeko ba congolais je vous respecte ndeko na mso akota mobala na yebi olinganga mi opesa nga pe ba conseil komelanga bonsoir mauvais matondo vie matondo na pesio bonsoir na komomoka mala matondo ozaka matondo na pesio bonsoir na longa na nini na lobaka sute bomana kasaka na liboma na finga bat menaza liboma te na sa intellectuel na sa 18 na bande l'école mutu esalaka et raisonnable balobaka na kuku balobaka ndeo ya caméra yonga na bisango na caméra na bimama be mais botala ba publication na nga ba vidéo ya lobby vous allez comprendre message on a nango lelo et pourquoi nazoloba yango na ena message pourquoi lelo kokotsa makambo ya bana na nga te je dis et je répète ozana mwana oyo kokokisa na bana na nga te ni na nga tala nga nde naza tala longo na nga bi eza na défaut te naza kitoko te soki ya ndenge nini te naza pe mabe te naza pe na défaut te oyo yozala ngo so seki munoko moyo to seki ate foka ngamba aya bita merci beaucoup naza muntu na yoka ba conseil je pense que na ye lelo lo baso ba ende na oya ay wana ozo batika ne kimela bana nanga mwana oyo azofinga kizengi mwana oyo azofinga dizebo ayebi makamni ya sala na mwana na yebi mai nya melisa mwana na yabita to bota bana na biso nzamba pesi o mwana na yo ya kitoko me bata mokili bazoluka ba détruire bana ya batu bato mokili bazoka pona ko détruire bana ya batu yabita apesa mwana na nga mai tan mwana nga zaka mwana mukie mobile nga na cuisine na mwana kosinga na kezo mwana bilamba ya onde ko so boti ko pesa konfiance mutu na mwana na yo mutu so ko sepela te nga moni oza na mwana na kitoko ko sepela te mwana na bota mana na hôpital na mutu so zo kama mwana wana lelo azo ke tonga kuna na shop ke mwana na za dizebo baliko kipe mwana te mwana so na za salté te mwana na ke na classe ko lekana bana nyoso ya classe na bango classe na bango azaka propre ko lekana bana nyoso ya classe na bango tata na bango aposa abela malade soin oya repensa à elle nyos là on a tout malgré que ne ko so lukata musana bianderie parce que na lavage pour repasser ka bilamba makasi to ki pa moi na biso oya bamba banye na mire yo yakala ndako na mona banye siko yo na mona ko bamba banye na mire oui c'est pas bamba banye na mire na sa maman je l'accepte biso to za ba bantou chez nous les bantous maman faut sanier pasuka maman faut bana ba pakola neti bona mire mo ba le chocolat ba pakola na congélateur na ina pangusi biso za ba bantou mo be na ina solo ba sapato na ba tonsi na lokoti na zongi se sike sengeli ako ba ko kola mo mtyo na ko ka ba sapato mbo zongi sa esike zala ba kangisi ba zongi se mo ba jouer bele bo kangisa ba jouer na mbo zongi sa mama za bongo yo ko makambo yebi angoto ko yeba rapeti wala makambo na biso ba mama mais lo moko na naye biso tika komba bana nanga o sala vidéo na yo ya 59 minutes okota mwana nga na kati j'ai dit et je répète ozana mwana te oyo kokosala mwana nga te kweke seno moko ozana koki te akokala mwana nga te bane âge moko ba kokate bazala e génération moko okokate mwana nga botam na mars 2009 oya botam na mai 2010 différence eza ya ba mois
et puis c'est année parce que boto na 2009 boto na 2010 mais so ba telemisi bango mama bo kesene zali moi no banda na couche banda zaka bébé tili ta couche pour moi les soko monana siko na sera koti na bébé buchu pour moi choko pe bandiko ya olingo sombele bébé buchu mais tika komba bana nga tika komba mwana nga poza na mwana to kokokisa na mwana na yo baza âge mwana oya nga ye 12 et 13 ba hotel mande ba mbale bat ba kakola bango bat ba pesa ba point soko saka na zo photo mwana na nga na chango na Facebook na kozwa yango atande bi bosala ba Facebook ko bomba bozwa ba sécurité bo tcha na Facebook bo kanga Facebook lokwa coffre fort na kozwa yango bat ba pesa nga baza ba tindela yanga video wana ba ko tindela nga yango bako tindela nga yango na biso tika komba bana nanga koloba mama mwana nga te kazala disabilité yom to melisaka e mai yango linga memele ba complication mais gloire à Dieu mwana na ila ko mukoloba gloire à Dieu mwana na vie na échanger gloire à Dieu azaki toko tala voye kuna bota ta mwana kizengi bo ata kizengi na melisa ta libele kena za ka boy na mokili ka boy na na remplacer nga lobi ngam ko na kufa bato bano lilanga to bolila bana nanga bano lilanga te so batali bana dede ba ndio lilanga bano lilanga te bano lila bana ngande ba olelisa bato bapesa to posa olela e bo mobile ba ne ba olela yo na wa olela na wa olela okele ba ke mwana ba nga za boy moi je ça bien tika papa la ça ba délire sepela afinga ki mutu te atumbola ki hotel aiba pete ke yo na nzela na yo ko ya aiba te ke na nzela ba benga ngo mauvais temps mauvais moment mauvaise place mauvais temps mauvais moment mauvaise place aiba ite ke yo ko leka azo leka la ye ba swela na vie na biso vie to sepando ça ba délire abandi ko ça ba délire ça père azara bo ça père ala tsana sous-vêtement un sapeur ala tra chaussette kitoko sous-vêtement kitoko singlet kitoko ba benga singlet maille de corps kitoko chemise kitoko ate ça ya kala mais repasser kaka faire kaka et le bana oye mo abi mobile ye bande ko repasser te ya mi bale bele ba kimala ba jean pour faciliter mobile ye bande ko repasser batalo mola mbi na tonzuma chemise comme to ça na pressing au sokoli chemise na wale bandi ou bien moi sinon repasser ou bien yekuta linga yemo po mbenzo ya beta ama kasi na repasser hein na bi ke message yo komela o ezala mutu mo akota wana so peza la yo so pe batinda mina yo so ba colite na yo ngala protéger Facebook na ngate bokangisi nga ba chaîne YouTube bokangisi nga ba Facebook on va continuer mais na lobi na yo ke tika kombo ya mwana nanga po yozala mwana te oya kokokisa na mwana nanga azate mwana no ya mwasi na mwana nanga ya liboso ba ninga différence ezo kende inane po aboto na 2009 aboto na 2010 ba hotel misabango bata mokili ba juger même na Facebook to tia nzoto bana 3 ans elonga bana 18 ans ti mwana ngazo ko na tana akuna ana avantage ya mulai mais longo to be mwa mke avantage ya mulai longi mai kwa mama ba azana défaut to ko kakole ko mbunzo oli toyo oli tama oli boite anormal iloko na ngana episode bi ke message e komela mais so po liko continuer to continuer so pe lingi pe ofuta ta ba youtuber mbongo to continuer ata pe ba youtuber to chat na ba YouTube to continuer ngo ata ba youtuber a Congo ya France ya Belgique ba kota neti liboso ba nani ba kota ka bofingi o sali video ya 59 minutes bloquer ngo ka se ba mona ngote e komela ngati mutu pa reversa mutu oyo bambanga beki na nini abotaka mwana prématuré tala niveau motema mabe muninga zo soke na salio nini na sala zemi motema mabe nazo soko bambanga eloko te na zana zemi na ana bebe na libumu pa na mupanzi pemba la moko te na kwei boye olandisi mususu tala niveau motema mabe. Vous êtes des Congolais, vous êtes de qui? Des Rwandais? Parce que bozo bomabiso na sala ope loko te na wela na mobali te na pesa mobali ata bonjour te na vie na ya na ndaku na yo te na sala phone na yo te yo akapa na ngane occasion za oteka mbisi oyo bandi ofinga bana ofinga Congolais tika motema mabe. Bon, pas tous les Congolais hein parce que na biba Congolais motema malamba bazali ba Congolais motema malamba bazali pe ba kipanga makamte bazali mais na yende ko lobelaka likambo bana je défends mes enfants parce que na bazana droit nga na défendre bango
wana droit ya koloba mababa na disabilité yo tika mona na 8 mois na 8 mois to kabano mona na 8 mois makambo so kuto loba wana mona te o ya suna ndako na te ngana ya suna ndako na oti tika koloba lukuta tika koloba mensonge oyebelo olomelisa mona wana oui bien nzamba confondre yo nzamba ya confondre yo nzamba confondre yo tika komba bana nanga tika komba bana nanga pardon tika komba bana nanga poso zo continuer na kozwa mwana na yo na bana nanga na tie bango na public kutu bana nyoso teka moko so polina na tie moko ba voter na tie wa liboso ba voter na ye to longoli ya liboso na tie pe na zo ami bale ata tina wa ya suka atana ozo lo bana za disable wana zo tanga komba za disable mwana nga disable te ozo tanga komba na za disable na ko tia ba voter ya za na 8 ans yo wana za na 12 ans to tie ba voter bata na ngwaza na ngwaza ne bato baza na mikusi ya ba ne na ngwaza mwana cochecor na ngwaza na retard à croissance bato ba voter to tia ba critères wana ni so bato ba voter mwana nga bonne santé mwana nga kitoko sans défaut kitoko, je dis et je répète kitoko kubana na mtu china lokolo kitoko lokolo mesure ya âge na ye kitoko ya teke mo likolo mukiawa na moi makasi na ba kola na ba nini na ba jaquette moi makasi pona bomba ni yango ya famille ya musuna mona katala moi kafumba jaquette bomba ni choko mama bani mwana choko na bo bébé botaka koma ba âge na so 40 koma ndeni conséquence d'abord mona te wana soki koko so nani sa zikelu bozo tia suna bano amike mais faut te ya bino bon mona bato ba tshena ba choko ba liboso ne bilonge ziki bango siko bino bozo tshana ba bébé pe ba sa conséquence lobi nga kola na choko te na tshaka pe choko te na vie na ni bana na je dis et je vous remercie bato so boyoka oye ko blessé bango ba limbisa toza bato toza na ba émotion to apena ba sentiment na yoka ba conseil na nyonso na sibo yoka na lobate na zonga te basala nga video 5 à 9 minutes o ba finga batanga na kombo na nga basadresa na nga na banga mutu te ponga na mwasi na mama créatrice na mama na pena mobali na ndako to abasi basite to abasi to ba lesbienne te nga za lesbienne te na pena mbala ya soki ya PD te soki ya lesbienne te même PD pe ba betaka de côté PD pe betaka ne de côté a ti pe biwo to abasi basite na mobali na ndako o chaque année production to pesa na ba devoir nga kuna bana pesa devoir na tango ya test sida na mona résultat te na pesa devoir na tango ya test sida na mona résultat te voilà kuna temps normal to pesa ba devoir soit disant matin na mesa mesa nga na matin ya problème te to matin na mesa o ba bota a mwana na mona résultat te na beti débord na mona résultat te na moni te boyeli nga devoir te o matin na mesa devoir na pesa voilà devoir devoir même des amis ya kopal te eto lokola oyo sombelanga omoni zemi oyo ebimisaka libumu lokete kota mabele vimba nzoka te bazemba koma osala bandeko nanga banda na masoko tina mabele po ata olaksi libumu awa baluki ya couleur neti nga na zabu bakoluka couleur ya nzoto nanga batiango ma couleur ya nzoto na oboye apo olatiango banda na makoto na mataku ti awa ata soki peti soki na kingo soki wapi bazotia devant ndo pesa nga ngwana tozali na 2019 soki 2020 eza so 2019 na fin soki 21 déjà na beti débord na covid tata débord ya covid pona la saki na lala na ya na ngate na lala na mwasi te to lala mwasi na mobile covid débord ya covid bobimisa bord ya covid te na ba na période ya covid soko bimisi bord te seki tika koloba te soki mayo matani na mesa oyo za kochelo kolomo boye ba ozela matani na mesa wana ndi débord na beti na covid na période ya covid confinement il faut to la confiner ya solo ti na kati ya confinement faut que za confinement ya solo bolala na muninga na ote na grand frère na ote ni grande sœur na ote ni basi na basi te beta débord na covid na pesa le période de vote boye te sko ko koncho tan ko mabana okutonga mwana nga place bozaki wana ba yo yebisa ngati mwana ngani otonga precious kane komoneza precious kande aza apprécier haki toko ana defete mwana ngatanga suite mwana wangu mana sete mwana ngali kolumuke boite mwana nga mobali ba mai oyo melisa ko kansa ko réussir so polinga ko boma so pe nini parce que réussir c'est choix
En tout cas, na suki wana. Merci na bandeko bopesa ba conseil, nazana pona oyamba ba conseil na bino, bopesa pe ba conseil kuna. Pati ko tumbolanga. Pour comprendre les messages na ba bizonga na vidéo na ba ta ba publication en lobby. Vous allez comprendre. Mobile na sa ke l'auteur ça ba delure na ye. Ya ba ndo finga ye. O ping pong ko finga ma finga po bakata vidéo. Après vidéo ko finga modèle wana. Bato bazaki wana ba partager na ba vidéo ndeka ba partager ka vidéo ko melinga. Ya betela nga ka liso mais comme il t'a filmé te azaki na preuve de vidéo etamboli e komelinga na poko no bina ba butu na moni vidéo wana. Tango atikala ki wana atikaki te. Mutu mo azali na kati na nde il a tout raconté. O atinda panza vidéo wana ndenga ofinga nga na mwana kizengi soit disant na mwana disebo même pas na mwana disebo. Ah ma disebo ya solo ali ambonga disabilité belé. Chaque semaine on a 900 livres ko le kabuna ngam na kata na makolo. Ye moko mama za disabilité, moi n'a pas la disabilité. Bon mon a disabilité te poso mutakata makolo disebo. Non, moi je vis avec l'handicap. Mais la disabilité, mutu na ngeza normal. Ya melakisa maboma mutu ya malamu te, nga mutu eza normal na ko sa na banque na ko sa partout même médecin. Mais était na ko sa partout sur la salle formation na ko travailler partout. Parce que je ne suis pas handicap mais je vis avec l'handicap, c'est différent. Un handicapé ça o mutu na ene ti ba o ba mela ba kisa bata maboma. Ndi ba wana ba handicapé aso ko mba nerf na ekuna eza malamu te. Ba onde ba handicapé asolo. Na buta. Eh, la bon no yoga tu okima. Fulfule mamno. Vrai handicapé. Vrai handicapé. Moi na nga mayele so azo tango ndima te so akoma mathématicien. Mayele moko sakanati. Mayele so mayele. Ba ngandi ba tripoter mais nzambe azanzambe bolingo po atali motema na nga na sala mwana mutu mabete. Na ola na mwana ba jouer beloko betisa na yo, nga na ola ni butu mo itongo. 5 jours plein. Na sala mabete même na ndoto, même na makanisi, bakoko ba yokanga, milimo yokanga, batombe maboba cha mbono na omela. Na che mambono na omela na kufa te po na kanisa mabete, na sala mabete. Na sala devoir mama sala mwana. Bon ba ke na zaka boy pour na sala. Mais toi aussi tu me on va pas service be même na sambula, na bengi boy te. Na bike tozaki na mama mo ya bien. Mais ça pe mama ya bien parce que songa na pesi mo Congo, o bomanga. O bomanga makasi. Mba na nga tuna nga boma mama leki na ye. Aboma ba camarade na ye o ekutu ebi bango te bongo yo moko. Ya on konsu mama keska alo banango boza otonga na ye baka yo. Bako yebisa na o soki na benge soki lo ni na yebite soka zaka na forme ni. Soki tungulu soki ndembi soki tomate soki ni. Bonga za otonga yebi. Nga na fina sina pesa otambote. Na pesa ombote te. Na yebi te. Na otonga na nini. Muninga na mimi tano tonga mna watu boyebani ndebo za osaki lesbienne na bino ndebo za olala na ndaku na ndebo za osongo batu babwena lo ba gromo aw na tonga na magamni na ibiote ata bonjour apa na pesa te na tonga poani omona ngo budengo tonga nga yo te pas surtout yo kutute yo moi yo utalo bata mo mkipa mama yo te boba miso pesa ba mama conseil sala sute donc comme conseil ça miso pesa mama conseil yo ngoza pédiatre oza social work social obio sala la care. Pardon. Banate. Mukono ko yoka lisusu beti lo maka mwana ngandi ngosaka video ya 59 minutes na zo photo mwana yo na chango na Facebook na zo photo mwana ngo baba ninga na chango na Facebook bat ba juger so bat ba voter mwana yo na longoli ya ngai na zo ami bale na che ba voter mwana yo na longoli tina mwana suka na kosala ngobongo bipo so na bala longolo botaka na butu ya ko chepso bania to botaka mo botaka na butu. Tala keno na luka solution ba miom no ba fibrome na yo na milimo za sozo dobane na mobali bisimbi bakoti na kati luko benga na milimo wana o loko benga na ona po mwasi na baso balali za rabino mibali me yo milimo za na kati kati oyebe bisanga bisimbi baza na kati kati longola ngona en plus na naib selo moko nga mama na ngata na botanga kena na nganga te aboti mona liboso aboti mibali nga za 3e mageto mibali kenda personnel nga za 3e 4e azali 5e azali 6e azali akenda pa nganga te. Ngapi na bando bota bana ngana kenda pa ya nganga te. Ezate kavana bota neti yo bakenda pa nganga mama na yo pe na tuno ke ba Zimbabwe ba meliso ba mai so bi lo ni ba melisa yo ngati. Yango ya ko bi 20 grammes ngati. OK. Wana mwana to ko kusana mwana ngabanda lutulobi. Je te jure. Wana mwana te pardon. Même yo nanga wana ka mnoko buchaka ka pona ofinga bo nga za mama. La mama.
à part cause maman na maman créatrice puis biloni na bimisaka bana ba maloka ezala kwa pata mikate ezala bisaka mutu na bilona na feti moto za kuna ezala kwa pata mikate nzamba zoboka kya kwa na mafuta tenga metalio vimbe etalio bima na mikila etalio yo mtu bandi yangu bande kubozonga na video ndano finga mbala nga lobi asa kelote ba kaboli video wana ngeza yo kwepe pana na ite so bino pe bomoni yangu ba kaboli yangu azo finga ya osa ba delure na ye je dis je répète bo tuna ta ba bazaki wana ayeba teke ya roya ayeba teke koleka na nzela wana zena balabala ya leta na veni andako na ete na veni ya leta balabala ya kota ville ayeba teke koleka mais abandi ofinga ye maboyo azotala ofinga ye akbakati video après ofinga ye a répondre à été alobani oni a alokoti ba biloko na ye akena anosa ba delure un sapeur à la takito tina caleçon yebisanga dedo pesanga devant ba soko yiba ba caleçon demona des choses en ba caleçon neza so to bimisa tana minjo ndeto sa video boto bimisa na ibna wote so ko le kata 500 sous-vêtements nyoso ya ba koma ya marque a ta plus de 500 sous-vêtements ba maillot de corps na epte so 500 so pe combien ba chemise oyo finga moko na teza ikokana tuna makutu mkusa ke kwa 5 pantalons ndenge moko tu comment ils sont ba blabé kokana asomba abo akoso même sous 12 ans ba pantalons mo ba CP na kokana même 10 asombi même 5 asombi 60 bon alingane ka bon ba vindeli be bala tabona zana kilo mona kasa ke rafa zana sapato moko aza chemise moko za pantalon moko nzo ata somba ba 12 ans tellement kol na kitambo il y avait trop de mindele na simanda kuna bango mindele bazaki bele na simanda kuna bango azako mona comment mindele ataka chemise ndenge moko même kol ba sokola singa plein ekokana ba pantalon ndenge mo yango epe azana mo mentalité on a séparé na système wa yango ala tani ka bon ouais yana veste mona mona comme il fa même ko pa na yiba whisky ba tuna ka même veste comme il fa totika ndi bana nga kumba bana nga na munoko no tupoza na mwana okokisa mwana ngati azate pe ozalate ok wana mwana atakukana mwana nga ciao.